Comment un général a commis un carré minier? Moto ya yebi business ya est. Aotika kundi mate guerre wane sila. Parce que soki guerre sili ba komi ba pauvre. Ozoma na ndeko ya shiko azana rebellion na M23. Me Congolais. Tolingito yo kananu sango ya shiko na kwa mutu. Alongo ananu na est. Giri zoki de tuotika kaya sika moko. Soki to botoli ba village na wazalene. Okoyoka o, ba botoli biso ba village. Ba jeni ni wana. Isa ba jeni. Nenge wazalene do ba wuti ko botola boy. Okoyoka lobi, force M23, souteni par la Rwanda, ba botoli biso biso ba village. Trop c'est trop. Trop c'est trop. Pour mettre fin à l'est de la République démocratique du Congo. Ba munition na ba ba arme to rosom Musa na ngoni. Bonjour, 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 bonjour. Na balande nyoso tubozo landangai na kate tandoike oyo bomesani kutala ngai historia de l'UDPS. Chargé des analyses politiques de la République démocratique du Congo. Oyo TV bolinga kamingi pona kotala pe pona koyoka makambo ndenge ezoleka na Forge TV. Lelo toyeto solola pona makambo etali insécurité na est ya République démocratique du Congo. Bitumba na kati ya S. Nani azo trahir? Lelo bokoye bayangu. Ndenge makambo ezali. Tokosoa lisusu sur plan politique international et national. Makambo nini ezoleka na monde pour le moment. Je pense que tu as capon à koye bisabino bande kunabiso makamonyo sezo le kanakati mboka oyo. Bitumbezo bimana est. Nous sommes surpris ya komona kaba trahison ezo utana est. Je pense na lobaki likambo ya shiko chitambwe. Tous les généraux au Bachena est la République démocratique du Congo. Bayebi valeur ya mboka te. Mais bayebi valeur ya mbongo. Chiko azali congolais musonge kasaye. Chiko chitambwe azana expérience ya est. Ça fait beaucoup d'années. Parce que l'époque ya Kabila, Chiko Azalaki adjoint ya Mamadou Ndala. Baboma Mamadou Ndala, Chiko atikali na bomo. C'est-à-dire, ba kwanyoso ya Nord Kiv, ya Sud Kiv, Chiko ayebi yango. Eza la axe ya territoire Nyirangongo, Masisi, Rubeho na Rutshuru, Chiko ayebi yango. Pona cartographie ya est, Chiko ayebi yango. Mais comment de temps en temps et comme le coup la guerre moko et koki kosi la te pona et permettre ba généraux to ba colonel ba sarchi parce que ceux qui guerre sili ba okoma ba chômeur parce que ba banda ko contrôler ba salaire na ba comment un général a commis na carré minier ba tango fort ba chiko chitambwe ba mbala musese. Et ainsi de suite. Non.
na ba pays développé soda sala ka commerce te soda ba futa kayete mais soda ba okipa kayé vi na ye na bana na ye nyos classe na bango mais le soda komi commerçant généraux colonel major ainsi de suite comment guerre ya est ezo silate a cause ya trahison chiko chitambwe azali awa na sengi na mokonza mboka aza espere militaire ete aza espere ete moto ya yebi business ya est aotika kundi mate gere wane sila parce que soki gere sili bakomi ba pauvre yangwana bomoni mbusa nyamwisi azomona gere ezo sila apese injonction na ba milice na ye o ba ye ko s'intégrer na FARDC bo cede kanyabayonge kweya pona nini soki kanyabayonge kweyi na exploitation de minerais au ba Rwanda ba kobanda ko exploiter yepe akuzana par naye. Vous comprenez? Guerre ya est atato zolo ba Rwanda na communauté internationale mais ba victime pe baza ba soda na biso. Parce que soda a zone ma corruption. Bache balobise a Tshisekedi akopesa bino elo kote. Il faut pas trahir. Tozo pesa bino ota de millions d'argent, 500 millions, 600 millions. Ba cede mabele, bato wana baye ba toki minere. Oye koki kopesa bango 600 milliards de dollars. Maintenant, 500 millions de personnes. Qui a perdu? Gouvernement congolais a perdu pour la nini, pour la trahison. Chef de l'État congolais, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Na sengi na yo. Lombola tous les généraux. Zwa unité spéciale na yo. Na ba allié joueur ici atta même 27 000 hommes baza la kuna tozo a moyen kimie kota totonga ba mire parce que ici akozala partenaire tant akozala partenaire moi je pense que donc, on signe un contrat. Contrat PSILAC. À ce moment-là, pour soi, le lingue est conformé. Batonawe ya mutema. Poète, bakoka, kope sa yo mes forces. Pour na sécuriser mbo kanabiso. Soki bongote. Bitumba ya este kusila te. Pourquoi? Parce que ba general na biso chiko chitango. Yende moto azo sa ba business na asa koma multimilliardaire. Zwaye tiaye ata na Kishasa awa. Obie. Tindaye na ba Congo. Ezape Congo. Total nanu evolution ya guerre ya est. Pe total musala ya chiko na ba Congo. Ozoma na ndeko ya chiko azana e rebellion. Na M23. Me Congole. Ndeko ya chiko. Me Congole.
Donc, bazo sa ba business wana, bazo bomisa ba Congolais, chef de l'État, aza soda, zwa chiko, chaye na garage, ezala bien. Obie, akota tana bandundu, mobondo pe bazali awad, lokola azali guerrier, tindaye na mobondo. Asi c'est la mission na nguerre ya mobondo. Pointu oye ba capacité ya chiku. Mobondo pe bazana kwa mutu. Tolingito yo kananu sango ya chiku na kwa mutu. Alongwa nanu na est. Lobi lobi. Oh, baboto li biso mabele. Lobi lobi. Force nini? Oyo ba M23 bazana ango. Force nini? Gerezo kende tunotika kaya esika moko. Soke to botoli ba village na wazalen. Okoyoka o, ba botoli biso ba village. Ba jeni ni wana. Esa ba jeni? Nenge wazalendo ba wuti koboto la boy. Okoyo kalobi, force M23, souteni pa la Rwanda, baboto yibi so yisou ma village. Non. Trop c'est trop. Trop c'est trop. Ozo mwa nate ba koloba keno, Tshisekedi ne fait rien. Pourquoi? Nous sommes focalisés de débloquer l'argent du pays pour mettre fin à l'Est de la République démocratique du Congo. Ba munition na ba, ba arme auto rosom, Moussa Nangoli. Ba toana nyoso, comme si ba koti na kopro, pour te trahir yo. Il faut mettre fin à ça. Chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Bozomo na meme le Congolais. Bauti korate, bakangi neutralize 4 asaya na kichasa awa. O bayaki, pwete basa la kudeta. Batuwana balongwe ndenge nini. Bakota kandenge nini. Pays Congo est pour ça pas soi. Et le koyo bazo ça. Ils ont une complicité à ba généraux. Kaka ya biso bana mboka. Politique ya mabe oyo kabila ya nango. Pour la nini. Ba komisa ba soldat congolais, ba commerçant, pour être basala na idete, tola ki sa bango mbongo, basala na idete ya kosekirize mboka na bango. Po tango tokola ki sa bango mbongo, ba kondimate liwa. Mboka zoke na kukufu. Omoni makambo wangu. Yango to sengi na chef de l'État. Makambo yo mbemba za na kati. Ba Congolais. Botala biloko mususe salami. Comment dans un pays Mokonza mboka azo somba ba arme. Komando obola saki nanu yete ba minduki. Je passe dernièrement bo monaki ba arme na biso ba brende
ezali imina arabe nde asalaka yango tango bazosala yango bakomande na baminisio bapasaki yango baminduki ya oyo bapesaki komande nanu ekomi te bokeyi kosenga chef de l'etat 500 millions de dollars mbemba ifozala sincère o te pesa biso ba a ye mbongo to passe commande po bato ebele bayebaki te boyebaki yango te mokonzi mboka atuli bango me commande oyo bopasaki liboso wana mbemba na général ya maison militaire commande oyo bopasaki yango liboso eza wapi batuni société wana oyo ezosalela biso ba ane moyena ntanga yango oyo eza te me koma topesa commande me juske la yoka balobi ke no tozozela go go epai ya nani Jean-Pierre Bemba Jean-Pierre Bemba yo prene ba arme na ba minisio kuna me mboka baza na posa ya bibundeli po ete tobunda bawazalendo baza na posa ya baminisio na banani ba arme eza wapi o tozozela go ya vpme ya arme c'est vrai ok vpme ya arme a bloke loya baminduki wana eya oyo bapasaki commande avant me azoya koluka 500 millions de dollars na général ya maison militaire po ete bakende kosomba eso manduki mosusu ebongaka wana eye aprende bapesi bino mosusu bokeyi kosomba omoni trahison mais chef de l'état doit travailler avec qui est-ce qui va en être mon conda mboka ko travailler là botala ba congolais oh ba tozala ba tshisekedi oh boy tshisekedi azo pesa confiance na ba congolais to travailler po ete totikala na ligne ya mboka na biso ke papa na bango nokande Jean-Pierre Bemba bapesi yo pouvoir vpm ya arme est-ce que eza moke efozalaka chef de l'etat moto aresisite yo na monde politique eza tshisekedi batiaki yo na garage na CPI po ete Kabila arengi babambeli yo cache judiciaire ebebi me tshisekedi azongisi yo na scène politique me yo olingi kaka oboma ndeko wana kele maniere na matilite na biso bakongolais est-ce que eza nini vraiment eza nini Jean-Pierre Bemba aye koproposer chef de l'état o naza na 600 000 hommes efoto arme bango botala nanu ke préparation ya coup d'état oyo makambo eza ebele efoto arme bango c'est vrai 3000 hommes memelanga bango mbemba azoya koprésenter chef de l'état 300 personnes
Oh, mais il y a pas que 3 000 hommes. Si que 3 000 hommes en go, et comme 300 personnes, n'est-ce pas? Même si on a 100, on comme 400. Mon konza ebi si bango boy. Avant to pesa bango confiance, ya kwa arme bango e fo bazonga, bage ne kozwa formation na kitono. Papa, ndo kande kunande mabe kotaki. Moto akoza na mutema malamu lokola Tshisekedi na monde oyo, azate. Azate. Tshisekedi alingi ba Congolais, mais ba Congolais balingi ete. Mes chefs de l'État en sura kimbe bakeno yo kozala kaka na poste na yo wana ya VPM ya armée, patron de la défense nationale. Nzo kande mbemba alobaki zoba ya Tshisekedi oyo tokotala naye azo préparer mabe na sur le terrain. Mais yo zana kati ya pouvoir. Ozo lukanini. Omone eloko tozo le la Jean-Marc. Jean-Marc aza très important. Tshisekedi il est doux. Mais Jean-Marc aza ki chaud malgré tout trahison oya eko trahir biso. Tala. Esika tozo ye bisabino kenu nyeka kabuya za complice na makamibili. Guerre à l'Est. Wazalendo wabengi chef de l'État. Ministre Esili. Alobia, ministre Esili, ok. Nazo benga, VPM armée, azo pesa bino, azo autorise batubaya kotiki la bino, ministre. Pa bloke yango. Mbemba zui telefone akangi. Skolo yo kangi nenge nini. Pesa modo dreba pesa bato bazana front ba minisyo be mazui telefone. Batebele balobake mbemba epona nini bacheye minisyo ya transport. Boye bakite. Mokondambo kaza mutemba malamu. Azali type de Jésus. Alingi kosaye la mutu mabete. Me bato bazo kanisila eka kamabe. Bato bazo kanisila eka kamabe. Yango bozo mona gere ya est. Ezo silate. Me yo. Tana numute mamabe ya Jean-Pierre Bemba. Me nakati inyo sakre. Nyoso wana les oxidato babani kozwa contact na Bemba. Mundele. Yango na zolo bana chef de l'État congolais. Kende zwa ba alie na yo. Risi, Koren, Irabaya Awa. Peut former zoa temps. Y a qu'on former même 1 million de militaires. Y a yo. O ba gozalo au service na yo. Pour être offert face na batou. Batou balingi yote. Bitumba ya este trahison ezali. Isa ba généraux na bisou. Ne bazo trahir. Parce que Rwanda, c'est un petit pays comme ça. Mais coup de chapeau na wazalendo, parce que lobby va récupérer, va ma belé, belé, va village belé. Wazalendo, bozonga simate. Bokende bozo a ma belé, a ba koko na bino. S'il s'agit à kokota na Rwanda, tokota. Eko zala malam. Parce que ce qui est tiki boui, et que simbate,
to defendre mabele ya mboka na biso. Congo ezali mboka na biso. Bitumba ya este oyo ezali guerre imposée par la communauté internationale et les ennemis du Congo, les Congolais lui-même. Bango bakanisi soki Congo lele komi puissant, Tshisekedi wana koleka. Peut-être mbembo ya zolinga a renverser pouvoir. Peut-être yondo koya kozonga ou bien mwana na yo. Soki mbembo sali malamu. Mwana na yo kozwa pouvoir a lobi. Pwete ba Congolais ba koya ko se revenir que papa na bango a travaille ka bien. Nenge tozo mwana ba ANC. Bazo sa. Eza bien. Bandeko, évolution ya guerre ya Est. Lelo, mbutu mbutu ekoti na Kenya. Babomi, 57 personnes na kati ya Kenya na William Utu. Parce que bazo reklame ba généraux na ba colonel na bango, oyo babomi na Est, ya République démocratique du Congo et en même temps ba étudiant ba sa manifestation na bango ba bomi nde ba bibi na balabala William Utu doit partir a démissionner. Makrope akei yango wana bamoni na France, Macron a démissionné. Batali, Ari Reo Ezoya, Efobaro Bazongi Saporo Kagame, na pouvoir. Poso ki Kagame alongwe, moto mzuza akoti na Rwanda, bapedre kumbu. Toza la Ozage. Kenya babomi batu ebele lobi. Uriyame utu. Abomi. Bapesi Kagame deuxième mandat. Soki quatrième, soki sixième mandat. De façon que ba récupéré Congo. Mais avec Fachi Beto, tolobaki na binu wane zaki transition sa Joseph Kabila. Mandat ya liboso ya ngoyo. Kagame okosala boye. Amérique au Kosa la bouille. Europe au Kosa la bouille. Avec Fachi Beto. Merci beaucoup. Nabalandinoso Bolandi, historien de l'Idopes. Na Forger TV. Nzambe Alola Apambola Binu, plus 243 84 13 68 561. Merci. Ciao, Nzambe Apambola Binu.